Ezali likambo ya moto oyo akufi te, me ezali likambo bien aime mpo na biso bato oyo tozali na bomoi. Roi Salomon azoloba na biso mpo ete mokanda ya Ecclesiaste ezali mokanda ya mwana ya David, mwana azalaki ya promesse. Ye nde moto akoma mokanda ya Ecclesiaste. Bamama na Yesu, Nzambe alingi biso soki biso tozali na bomoi, toleki bakufi te. Ebele bakutami na bopitali, bazali na boperation, bakutami na baka critique bien aime. Bamisusu bazali na koma, mosusu banda alala na mbeto azotala me alamukaka te bien aime. Me yo na ngai Nzambe apesi biso ngolu ya kolamuka, ya komona mokili, ya komona mapata. Bamisusu bazali na ba prison, bazali komona meme pa libanda, ta mosusu batikila bango madusu mpo na bamona libanda. Me yo na ngai Nzambe asali biso grâce. Tozali komona, tomoni mapata, moi ezali kongela bien aime. Soki tolingi kokende na esika ya pio na jardin, tozali kokende. Me bato bazali na hopitali bazotelema te akende na jardin, akima moi. Ntango mosusu mpe bato oyo bazali na hopitali bazali komona moi te mpo ezozwa bango te, baza memi mpa na molunge. Bamisusu na ntango na bandako bafiniki bavunga, bamisusu na ntango baza na hopitali na koma, bamisusu na ntango oyo bazali ba, ba, ba na kati ya basinga ya kisi. Me yo na nga Nzambe asali biso grâce. Bamama yango wana naye koloba na bino na ntango oyo, na ntango nga nazoloba mpo na mokufi te to mpo na bakufi te, mpo na monde entier. Soki totamboli tokende komona bakufi ya ndenge na ndenge oyo bakufi lelo batiki biso. Bamisusu babandaki kobela, bamisusu bapike crise bien aime bakufi. Me yo na ngai tozali na bomoi. Na yango na ntango oyo biso toye ko, to, toye koteya bakufi wana te, me toye nde kocelebre mokolo oyo ya ndeko na biso akufi to bandeko na biso bakufi. Yango bien aime, kolala kolamuka na ntango tozali na bomoi eza ntango biso tokoki kotelema, eza ntango biso tokoki kokota na adoration, eza ntango biso tokoki koluka Nzambe, eza ntango tokoki kozala reconnaissant ke mokolo moko bien aime liwa ekoya, ke mokolo moko bien aime tokotika mokili oyo. Na yango bamama, ntango ya komilengela yango oyo. Yo oyo otangaka makomi kaka dimanche, banda kofongola makomi na Nzambe. Yo oyo olukaka Nzambe dimanche, banda kofongola makomi, obanda koyoka Nzambe mikolo nyonso ya bomoi na yo. Kofungola makomi bien aime ezali kosolola na Nzambe. Aleluya bamama. Libondeli ezali kosolola na Nzambe bien aime. Na ntango oza liboso ya papa ozali kosolola na Nzambe. Me bakufi na ntongo na lelo, mokufi moko te akosolola na Nzambe. Bakufi na ntango oyo, mokufi moko te akotuna Nzambe likambo. Bakufi na ntango oyo bien aime, mokufi moko te akolata elamba oyo alingaka, mokufi moko te akozwa sorti abima alata sapatu oyo ye abandaki kobima, mpo ete makambo na ye nyonso bien aime esili. Na yango awa Bible ezali koloba na biso mokolo wana ntango ekokaka, ezali na moto moko te apesaka reponse. Aleluya bamama. Eza na mutu moko te apesaka reponse bien aime. Na yango biso tozali kokende eglize, biso tozali kosambela, biso tozali koteya liloba Nzambe, tozali koyemba na baeglize, tozali koadore Nzambe, tozali koteya, tozali komodere, tozali kosala na protocole bien aime, tozali kovandisa meme bapaster, tozali komemela bango babible. Eske bomoi na biso lobi ekokende wapi? Aleluya bamama. Bomoi ya yo na ngai lobi ekokende wapi? Ndeko na biso akufi na mbeto hopitali. Ndeko na biso bazali kokende kokunda ye. Bongo liwa ya yo na ngai lobi ekozala ndenge nini? Na yango na tango bien aime Lazaro, Nzambe Yesu alelaki mpo na mawa ya kokabwana na Lazare. Amonaki ke moninga oyo alingaki mingi, bien-aime, akufi. Yango Yesu atelemaki mpo na akende kobimisa Lazare esika alalaki pongi. Peut-être Lazare andimelaki Nzambe koleka yo na ngai. Lazare soki alamukaki kokanisa te ke grâce wana mpe lobi yo na ngai tokozwa yango. Yango wana bamama mokolo wana ntango ekokaka ezalaka destination ya Nzambe. Soki Nzambe alobi okokufa okozonga, okozonga. Me Nzambe soki alobi ke mokolo na yo ya kokende ekoki, mutu moko te apesaka reponse. Aleluya bamama. Toye kopesa consolation na ndeko moko lelo. Toye kopesa consolation na mama moko lelo. Bien aime na mokili mobimba eza kaka libota ya mama Ana te ezolela. Bamisusu bazali kolela bana bazali na mbeto hopital. Bamisusu bazali kolela batata na mbeto hopital. Bamisusu bazali kolela bakoko na mbeto hopital. Bamisusu aboti mwana akufi bien aime. Mwana ya moke asali lisumu te, mwana ya moke afingi mutu te, me yo na bambula ozali na yango kino lelo ozali na bomoi. Bien aime, Nzambe azali malamu. Nzambe soki azali kotika biso to vivre, ayebi mpo na nini azali kotika biso to vivre. Peut-être toyebi nanu Nzambe te, Peut-etre tondimila nanu Nzambe wana te, yango wana sikoyo Nzambe asali ke yo na ngai to continuer kozala na bomoi po ete mokolo moko tomona gloire na Nzambe. Alleluia ba mama. Na yango mokolo na mokolo bien aime tomilengela. Toye koteya mama Ana te, tozoteya na biso nyonso tozali na kati na lisanga oyo. Bien aime, mokili ndenge esalama na mokolo na lelo, ngonga na ngonga, miniti na miniti, bien aime, bana na maternite bazobotama, bamisusu bazali kokushe mpo na batia bana, bamisusu bazali kokufa, bamisusu bazali kosala accident, mosusu azali koluka kobota, bien aime. Mosusu azali na maternite, mosusu azali na esika songolo mpakala. Mokolo na mokolo, bien aime, talo ya bato ekufaka na mokili yango, talo ya bato oyo ebotamaka. Bamisusu kuna bazali kolela, ntango mosusu boza libota moko, bamisusu kuna bazolela mwana mosusu kuna alingi abala, bien aime. Bana mosusu kuna bazali kosala mariage, bana mosusu kuna bazali kobota. Yango wana Bible ezali koloba ke ayebisaki Abraham, okobota generation, okotondisa mokili oyo, bien aime. Nzambe asala mokili lolenge wana po ete mokili mwa ye suka ezali te. Amen ba mama. Na yango na tango oyo Nzambe aza na bomoi, aza malamu. Nzambe oyo apermettre biso tozala kati na esika oyo azali malamu, bien aime. Aza souverain. Nzambe oyo apesi biso ntango oyo toyeba lobi bomoi na biso ekokende wapi. Bamama, eske biso tozali koprepare? Topreparaka te ntango tozali maladi. Topreparaka te ntango tozali maladi, bien aime. Topreparaka te ntango tobeti mitu. Topreparaka te ntango nazokende hopital. Topreparaka te ntango nakoti hopital. Banda koprepare bomoi na yo anva okoma mobange, anva okota na hopital. Bien aime, lelo bamibange bazotikala, me bana mike bazali kokufa. Amene bamama. Na yango Nzambe azali na bomoi, bien aime. Nzambe azali bolingo mpo ete bolingo na ye ezali na suka te. Exhortation nazalaki na yango ya moke ezalaki yango oyo, peut-être ezali na mama mosusu akoki kobakisa liloba likolo ya liloba oyo, mpo ete mutu moko te azali mokonzi ya bomoi na ye. Ngonga soki ebeti, Nzambe soki alobi kaka ke lelo kokitisama, bien aime, ezalaka vraiment kokita. Mutu moko te apesaka reponse ke nga nanu nakoli te, nga nanu nabokoli bana te, nga nanu naboti te. Ebele babota te, bien aime, bakufa. Ebele bakoma ba jeune fille te, bayebaki meme pa mokili, bayebaki meme pa bisengo ya mokili oyo, me batika mokili oyo, bien aime. Na yango tozali na ntango ya kose preparer. Na libere liloba epai na bino avant tobondela mpo na libota ba mama. Mama oyo aza disponible akoki kopesa biso lisusu liloba ya encouragement, akoki ko encourager biso ndenge nalobi tozo ko encourager bakufi te mais tozali ko s'encourager. Tika ke ba oyo bakufi na mokolo na lelo, Nzambe akamba bango na royaume. Ba oyo bakokende na loboko ya papa, gloire à Dieu. Ba oyo bakokende na loboko oyo Nzambe ayebi, gloire à Dieu. Mais biso tozali ko continuer kopambola Nzambe. Yango wana natikili bino maloba ba mama.